Bonjour ndeko mwasi, oza bien? Yayaka, fanda na première rangée. Mama alingi apesa conseil. Yaya, omoni babokilo babundisaka bango te, basemeki baswanisaka bango te, basalaka mpe guerre na bango te. Yaya, kobosana te, bana okobota bakobenga bango bakoko, bakobenga bango batantine. Yaya, mpe bango nyonso balingi ya kolia, pesa bango. Yaya, mobali apesi yo mbongo, so apesi yo 100, pesa bango 100, kolongelo te. So même to bakisa ata 20 likolo mpo esala 120, pesa bango. Omoni eloko ezosala yo, baconseil ozoyoka mipanzi mipanzi. Bato wana lelo oyo, soki lelo yo so mobali aza te, yaya, bato wana bakozwa responsabilité na yo te. Yaya, omoni mama bokilo wana abotela yo mobali, soki abotaka ye te, mais tantôt yo olingi obalana na garçon wana te. Bafami mosusu na nko bamoni so mpe mpasi, bakokolelo mobali, balie mpe mwana bango mpoka yo tikala veuve. Ye aza mayele, babundaka na babokilo te, babundaka na basemeki te. Tikela bango charge epa Nzambe. Pesa bango balingi mbongo, pesa bango ya kolia, pesa bango mapapa, pesa bango ya kolata, pesa bango. Tika makala moto eza na motu na bango. Mo ndenge obundabunda na bango wana, nde ezosalaki na ndako nozala na kimia te. C'est un conseil, nauta kuna nde naye kopesa conseil. Wela mobali na yo, c'est important. Merci beaucoup.